élection 2011 mpona ngai ezali non soki nalobi non nakokende mpona kosimplicité yango mpona kocomprendre pourquoi ezali non non na ngai ekozala mpasi mpona bandeko oyo bazali na position ya oui oui ekozala malamu mpona bandeko oyo bazali na besoin ya oui na kosepela koloba mpona ndeko na ngai papa Zabwana bapeuple congolais koponi ezalaka na mokolo moko ye akoli basalamu asepelaka te mpona nga kobenga bapapa bawana nga na kobenga bango bazombi. Alors message oyo nazopasa mpona peuple congolais a comprendre bien bato wana bakoki kozala na bango ebele ndenge bakoki koya mais bazali bazombi yango mpona na koloba na pesi oyo nyonso akolandanga mingi mpona message oyo nakanisi ekozala malamu mpona nzela mokuse ndenge ndeko na biso mosusu alobaki eza mabe te mende ekozala malamu mpona mutu nyonso ayeba bien ke kalai ngambu ekozala stratégie malamu mpona bongolo meso na pe Allô ndeko oza na ligne tika kolanda radio kanga radio yoka biso na Skype. Na impression nazopela malamu s'il vous plaît. Nazomona ba retour ezoyi la ngai awa. Ezoyoka na malamu. Ok, na pe malobasiko na ndeko Zabwana continue baloba na ngai. Problème. Merci malobana ndeko Zabwana. Ok, ndeko na base ozolanda très bien. Très bien, ozala 2 minutes. Ok, merci mi 2 minutes za moke parce que quand même na éviter ba oyo ba kokende bakena ba kolala awa na banza Skype eza ya kofongana 24/24 pour na biso nyonso. Mais na yo mtu za modérateur yo kolo ya programme yo mtu za ko diriger ba kamyo to ko tenter ko respecter oza koloba. Bon, ngana za ina bakamebele ya koloba 2 minutes za moke sauf que na komeka mpe ko répondre ba banga mi bale o ba bambinga kuna ya ndeko na banza CRS ya Paris mutalobike ba bruit za ko majengana za ka angolais. Bon, pour vous dire d'abord la vérité, ndenge ndeko Bishop John auti koloba ngai pe naza 100% musikanda. Pas seulement que naza mwana ba Congo, mais naza na clan penza ya Kimbangu, papa na ngai ifa benga vieux Kimbangu, papa Leki. Biloko wana tokolobela ngo lelo te parce que natakaki bakimbangisa émission moko na salaka pona répondre bango ke ba meka ke pe ko komisa neti ya papa Simon Kimbangu auta na likolo kitaka na mabele bu ngazaka na ba famille te. Lo naza 100% musingombe ya clan Kinzinga et puis moi si na ngape 100% musingombe. C'est vrai na lekaka na Angola mais oleki na bambanza Congo okeno okuta ba identité na ngana bwaka comme Zairwa na tana biso na les années 80 sino ke makaba Tshisekedi yo toza kolobaka attaque ya Ista na 1980 basala eza biso kokima tokima ka Mobutu de ma jeunesse na zalaka pe na politique ya Congo na Angola na Luanda na travailler ba identité na tout na garda comme Zairwa. Donc naza 100% musikanda congolais yango wana oiko tsa misapi na bangolais kut batante ko somba ngana ke no sala ba émission ndenge na sponsorisé Premier TV privé mais naza ko boya parce que eza terrain na ngaite wana na ko ite ko tricher iba ba nationalité te mais tika na zonga pe mbango na ba makambo oyo toza ko concerner awa. La fois passée programme auto sala ki papa modérateur papa Nzinga na banza o invité ki papa président Véron Mwalumba. Au monde a dit comment en tant que soldat à garder qui balance entre politique et armée et puis à quitter si biso na place ya biloko etoza pour débattre les lois à garder qui contrôle. Et l'ingolo chaque fois quand on parle d'un certain sujet, il faut qu'on y ait nani on t'a provoqué yango. Ici on fait face à un pasteur, à un bishop muta côté ici sujet oyo mais to kepe ya ko panza na papa medar merci na esprit aye na oya ko contrôler ke ko lobake to panzani un peu mingi.
Il y a trop de spécialités dans la position. Ce qui est l'invité du jour, c'est un pasteur pour n'engager mon souhait. To orienté pe débat ya jour wana kaka na makambo etali kaka bonzambe chrétienté mélangé politico-religieuse. Mais si on veut mélanger à trop, il n'y a même pas de bateau armé, il n'y a pas de bons politiciens ici. Il y a moins de saga, un peu de moins il y a que perdre dans l'émission autre conduire. Mais je suis très d'accord que Batebe va bien Makamo. Ndeko Guy, Makamo, tu le vois en fait, tu sais que de 100% na paix sur le réseau, si bien que papa Charlie Kachila a tenté de contredire. Mais c'est vrai. Tous ces politiciens bazakoya avec carte ya kalakala ya batana Mobutu. No, quel que soit les cas, salité ezana bango kaka, okoyiko vana na lupango bangulu te, bongo yoki nina sola bangulu te. Mais maman likamuza awa ngana banda jango bao balandanga très bien, na lobaki yango très bien. Que ko kita papa Tshisekedi comme candidat présidentiel na ba élection oyo. Eza kaka différent moko te na bato misusu, mais lokola ye amonani ete c'est comme si poids eza moins mingi na côté na ye. Décision est belle à niveau national pour ne même pas parler de la diaspora awa. Et ça qu'on fout na été ceux qui ont ça la multipartisme que joindre papa Tshisekedi et puis qu'on lutter contre PPRD possibilité d'allier moyen de gagner par élection de tout ça qu'on souhaite makila est arrêté guerre ezalate et qu'on a une bonne solution to na bongo. Mais il y a une chose depuis semaine passée bon là bien makamuzo de Kinshasa beaucoup mon a été ça bassin moko plein de politiciens des hommes corrompus. Ba parti politique est belé, même l'IDPS, pour dire que nous sommes pour vous. Mais question il faut élection mais à lire l'IDPS, contrôle. Il y a des partis qui ont joindre poids et panaye. Il faut qui est mal. Donc, piège moko ezali awa, jour l'IDPS et au côté na saga na désordre, jour on a PPRD kozonga sous très fort, parce que bakotia biso na confusion. Place bakotia biso na confusion, tous ces bateaux oyo précisément na uti koloba ba mwanda nsende, lobby na mwanda nsende, lobby na utali koyoka ye, makambo eza na internet na wiko pesa ino ba link après émission oyo. A uti ko la kuna. Aouti ko joindre l'IDPS, allié ko joindre. Mais question est si on va continuer à accepter n'importe qui aille à joindre, à battre, on peut ça y battre. Mais yon leader du mouvement, on a son il faut analyser yo pe papa Guy aouti ko le bango. Bateau il faut que na un microscope, total bakana ba moko. Quelle moralité bazanango? Quelle participation des autres bazanango dans le passé? Nous avons encore 7000 personnes qui n'ont jamais servi balle na Congo. Bazaya trop. Pourquoi nous voulons toujours accepter ma partie de Sangara? Mettons pesa pour ma boko na batete oyo ezalika bansinga oyo na uti koyoka na yete a joindre sous PPRD kuna. Et nous va guerre ngeleka awa entre côté gauche parti à l'IDPS comme mener, côté gauche PPRD comme mouvement ya ba mener et puis chaque bâtiment on aura posé ma boko na bango na kati na total les deux parties wapi oyo kokane et c'est là où on a za komona été élection za nzela ya malamu, nzela ya mukuse mais Nandenge chaque temps, précisément l'IDPS est comme il attaquer les situations oyo, pas comme une formule à sika. Les mêmes Tshisekedi dans la Belgique avant qu'il t'en a Congo, il ne faut plus dire que c'est les mêmes Tshisekedi qui comme dans la Kinshasa. C'est que Tshisekedi vient de changer. Il vient d'être, si possible, conférence na uti kosala. Après si ma crête et l'IDPS n'a pas parti mususu. Ils vont nous joindre, bien sûr, mais jamais dans la même conception, la même philosophie. Donc, trop de cuisiniers gâtent la sauce. Il y a trop de cuisiniers qui vont s'infiltrer dans la l'IDPS parti meneur. Et puis, sauce sur le temps de gâter. Oh, tout ça pour le bagato benganae. Oh, tout ça pour le bagato pile bango. Bako gagner bisoka likolo ya. Confusion est dans la cannabino. Libala nyonso, ndako nyonso ezaki mwasi na mbali boyoka ni ezate. N'importe qui a voulu kota na katikate puis a bote le peu mwasi kenaye. Donc c'est là où moi je suis. Conférence oyo. Yo to sali lelo yo. Tika yo papa modérateur si possible. Oh mais quand il fallait papa bishop akumba bishop na côté ya chrétienté, na côté ya religion. Kuna nde na ngala bouke na batata ebele o bazali ke bango ba baby si Congo qui est merci ba tout ba oti ko ba wazi au confinement déjà. Salité à Congo et outil na ba religion. Salité à Congo et continue à Congo. Ce sont des religions qui sont derrière toute cette manipulation. Merci de cause à émission salama selon ndenge oyo
modération ya radio emoneli ezokoriente yango nayebi émission ya côté ya religion oya mais awa tozolobela mingi élection, c'est pourquoi oyoki élection oui ou non. Biso en tant que badiaspora toza na pie moko tokokomema kati na bandeko na biso oyo baza na mboka bao bakovote yango wana omoni tozosala banini mpona koconscientiser bandeko mpona bandeko meme ya pouvoir baloba bandeko bazali contre mpe yango baloba namoni basije ezoya ebele tozala na démocratie tozotika bandeko nayebi ete na kati wana ezoinspire biso mpe mpona baémission mosusu mais soki okoloba tokende kaka mpo moto aza bishop tokende kaka